Obomeli biso bato ebele, coronavirus maladi oyo mabe. Obomeli biso basali ya Nzambe, coronavirus maladi oyo mabe. Olelisi mpe mokili mobimba, coronavirus maladi oyo mabe. Okangeli biso banda kwa Nzambe, coronavirus maladi oyo mabe. Mikolo mibange bakufi ebele, coronavirus maladi oyo mabe. Oningisi mokili mobimba, coronavirus maladi oyo mabe. Okotisi biso na confinement, coronavirus maladi oyo mabe. Na mboka na Ejipito ezalaka boye, na tango Sodoma Gomoro kaka boye, na tango ya Noe ezalaka boye. Mvula ezindisa mokili bato bakufa, na Gomore mvula moto bato basila. Na Ejipito ba premiere ne nyonso bakufa, Nzambe abongwanaka te, mokili oyo eza ya Ye. Les enfants sont restés des orphelins, coronavirus, pandémie mauvais. Les femmes sont restées des veuves, coronavirus, pandémie mauvais. Mibali bakufeli basi na bango, coronavirus, maladi oyo mabe. Opekisi biso kopesa mbote, coronavirus, maladi oyo mabe. Na tango ya Noe ezalaka boye, mvula ezindisa mokili bato bakufa. Na Sodome mvula moto bato basila. Na Ejipito ba premiere ne nyonso bakufa, Nzambe abongwanaka te, mokili oyo eza ya Ye. Yasika ezali na yango te, yasika ezali na yango te. Toyebake bolingwa Nzambe pona bato asala na se silite. Bamayele basali virus po baboma bato Nzambe asala. Toyeba tobanza Nzamba makoki akopya biyano biso tokolonga coronavirus. Toyeba tobanza Nzamba makoki akotombola nyoka na motako totala tobika. Toyeba tobanza Nzamba makoki na Ejipito bapakolaki makila na lenton babika. Toyeba tobanza Nzamba makoki esi atomboli kombo ya Yesu Kristo tondimela tobika. Kozanga botosi ya Farao epesaki peste na Egypte, badiple betaki bango mabe yaka soki bato baboyi kobanga Nzambe. Nzambe pe abetaka yaya nanga, tobanga ekolo Yesu. Asopaki makila na Ye, mbala moko nekulusu mpo esukola biso. Na mabe nyonso ekosalama na mokili ya se, coronavirus ezali kanda ya Nzambe. Yokela biso mawa biso bana na Yo, yokela biso mawa bana na Yo, toleli mpe mingyo mawa na Yo, yokela biso mawa na Yo, Nzambe toleli mpe mingi biso bana na Yo, yokela biso mawa bana na Yo. Toyebake bolingwa Nzambe pona bato asala na se
silite bamayele basali virise po baboma bato nzamba sala toyeba tobanza nzamba makoki akopia biano azia tokolonga coronavirus toyeba tobanza nzamba makoki akopia biano Europa tokolonga coronavirus toyeba tobanza nzamba makoki akopia biano Afrika tokolonga coronavirus toyeba tobanza nzamba makoki akopia biano Amerika tokolonga coronavirus toyeba tobanza nzamba makoki akopia biano Australia tokolonga coronavirus toyeba ke bolingo nzambe pona bato asala na sensi lite bamayele basali virise po baboma bato nzamba sala. Merci mingi pona bandeko nyonso oyo bokolanda video oyo tongaki poto social sabindo ke na sima ya kamera tozalaki bongo na ndeko na biso de Campo Ngoma mwana kimbangu aza pe acteur pardon puis tozaki assister na ndeko na biso Sembala ngambu nazo yembela bino eza humble serviteur toyebi mingi na kombo ya frère Moron Sumbu ba bazaki na Ngola Irma Umauro Sumbu pe muto asala la distribution uta na Europe ezali ndeko na biso Adida toyebaki salon Adida Mabor lelo aza na Paris na France yende mutu azosala la distribution bongo toningi tolendisa bandeko ke balaksi biso pona coronavirus ko sokola maboko mais soko sokoli maboko sokola pe motema balobi na biso tolata cash ne mais sokola ti cash ne yebake cash ne ya solo ezande liloba ya nzambe balobi na biso tokota na confinement mais confinement na kata confinement ezape temps yo prier yo okangama na bonzambe balaksi biso coronavirus mais ekabala biso na bolingo na nzambe te pour coronavirus ezalaki pe arrêt terminus pour na batu musu mais batu musu vie ezo continuer mais toyebake na sima ya vie oyo vie musu pe ezali batu musu bakomona ngolo kwa surprise mais soto tali na Bible ba peste e banda kala banda na tango ba Noa na ba Egypte ba eza ebele tokotanga pe to lembi mais nzambe atielika nzambe yango to malamu tokangama na ye po toyebi ke sima ya bomoi mususu ezali na mona ba maté mi bakomaka ou passera ti ton éternité donc to mona vie o teneti yango eza fin nzambe ozalo kumu bana ba oyo ba perdre batu toyeba ke eza bongo mais lokwa to tikali vie tozo continuer de tokangama na nzambe o azali auteur pe wako kolongisa biso nyonso tika nzambe apambola moto nyonso akolanda message oyo est reconforté ba o ba perdre ba mama ba perdre ba bana ba perdre ba boti ba mibali ba perdre basi na bango menzembo oyo est reconforté yo po vie et silité soki nzamba tikyo na bomoi c'est que likambo moko a bien ezali ayebitina parce que soko za soutina te osila na mokilo bele nzambe alongolio tamsu coronavirus ngauza profit po nzamba alongolo mais lokola tikyo yeba ke bolamu moko ezozela yo liboso awa alors mitika na matanga te na pilité kolata pilité mais kumisande nzambe po bilobi na circonstance nyonso toujours que ça merci pa na ye tika nzambe apambola bandeko nyonso bakolanda message oyo na kombo na Yesu mon na biso amen.